Ya Fortina wana ezalaki vraiment mpona osepelisa bafanatique nyonso bo baolanda biso en direct ya BMN Télévision avec Nelly Esanjo. Baye masolo yango ebandi na bandi. Dimanche passé tozalaki ya boye na Scotty Plus, babi moninga ya baleader. Tozalaki ne awa na kati ya plateau, donc abeta ye bamasolo. Donc prese nde efalaka ya, donc nde toza boye, toza na ye moko prese aza dia awa na kati ya plateau ya BMN Télévision, Reno Lokwa. Alors bobengana ebele ebele mpona kobeta bamasolo, toyoka ye nanu, toyoka ye. Donc moto asalaka ke non, bato base retrouver. Donc nani yango oboya? Donc moto aoboya aza te. Alors toza ne awa na kati ya plateau. Bonjour et bon dimanche, président René. Ouais, bonjour, bonjour Maneli, bonjour, bonjour, et puis, bah, bon dimanche, Pepa na yo. Merci, boni santé? Santé pepele, quand nous sommes là, pepele, pepele. Santé pepele. Ah, président, lelo vraiment namoni bafanatique no nyonso bazolanda en direct ya BMN Télévision, baza vraiment ya kosepela, baza vraiment ya kosepela. Alors tobeta nano masolo nao ya Tia Mopepe. Tia Mopepe, namoni yango, nayebi te inspiration wana ozwaki yango ndenge nini mpona kobeta bilo ya bongo. Ah, donc, Tia Mopepe eza titre ya album, eza titre ya nzembo. Mais album oyo bato bazoconsommer DC7 eza album, titre nango Loboko ya Mama. Ya Loboko ya Mama. Donc, disque oyo na banda kozwa déjà image à travers ntango vieux Mabelelisi aza en vie, dans l'époque ntango aza na chef d'orchestre, puisque ye mpe avant akufa akomaka déjà na niveau ka apesanga chance na kati ya orchestre nasala album nanga. Donc ye moko avant kufa apesaka oyo déjà chance wana? Apesaka donc déjà chance. Abanda kolobaki te: René, vraiment ntango tobeti Ekabola Bitumba ebimi te. Toyobeta maxi single ya album na biso euta kobima, ah. Donc ebimaki te? Te, ebimaki. Yango ebimaki. Coko. Cokocoko, oui, na Voilà. Bon, eloko nango esalaki ke non, azwa idée wana koyebi so apesi odia chance wana, ye azalaki nano en vie? Te, nga azalaki chef d'orchestre. Omoni, na kati orchestre, soki oza déjà na respect na leader, oza mpe na patience oyo ki leader alobi likambo, ozalaka na ye, ata asali boye ozalaka na ye, ata abengani oyo ozalaka na barespect wana nyonso ekontaka na kati ya Eza baleader nyonso te. Voilà. Bon, te, moto na moto aza na façon na ye. Omoni, biso ntango tozalaki mpa Mabelelisi, Mabelelisi azalaki na bamusicien ebele, puisque ngai nayaki nano d'ailleurs musicien moko, nayaki nsima ba presque bamusicien, nakutaki baningi ebele, hein. Et puis mpe nga bandi mpa Mabele mbala moko te ke musicien, nabandaki nano d'ailleurs nano moto mobeti ekwese molokoti bambonda, puisque bamasongo akutaki bango wana bazalaki mpenza bazalaki na temps opesanga chance te ke nayemba. Bayebisiki toke Mabele ndeni yoki ozwa musicien ya mboka boye, azwemaka monoko ya mboka Kinshasa, ekoyoka ye. Alors leader comme azalaki na baidéologie et puis mpe na vision na ye, alobi te: iri ndenge nga Mabele Lisi nabeta musique, il faut kaka monoko ya mboka wana ekota, eza très important. Alors bamasa mpe soki toke studio, Mabele Lisi alobi soki na obi nayembise ndenge baninga baa na studio awa, esimba te. Au moins kutu so bamasa bake nayembise na nsima. Donc nakoki naza boye, naoyemba boye mapapa na mapapa, donc sente kote nga kote, mais tellement kaka ata bawololi nga et tellement nazalaki na besoin kaka nayeba, nazalaki toujours kaka wana ti nayo comprendre ke ah, donc mpona oyemba il faut zela gamme boye, donc il faut yemba boye, il faut yemba boye. Nde lelo déjà patience. Parcours ezalaki molai mpenza. Makasi, makasi. Idole no sikoyo ezalaki nani yango apesaki yo goût wana vraiment? Te, idole nango ezalaki déjà ka à travers Mabele Lisi ye moko. Omoni, ntango ngana na village, ntango album ya Titanic ya JB Mpiana obana Mabele Lisie, Mabele Lisie, libala bamongo ntuka monguswe, siko namona vieux ana te, nayokaki kaka na kombo, me nazali siko fanatique na ye. Donc omona ye te, mozali Nazali fanatique. Fanatique na ye kutu na mboka, naotia nanga bapeshe, naotia bandobo, naoka kotia mitambo na mboka, nayoka komba Mabele Lisi wana, kutu nazwi bula oyo akini te, ozomona. Mais sikoyo à travers wana nde sikoyo nazali fanatique ya Mabele Lisi. Ntango nakomi na Kini, namoni ye mbala moko mpe nalati ye. Ye kutake na ozwanga wapi na ye Kini, azwanga na Kingabu eza po vérité babombaka te, azwanga na Kingabu wana, orépéter na bambonda nanga. Alors ntango amoniki ah, petit oyo yayaki kutu traiter nzoto mpo nzoto santé bando kodéranger, ozo répéter uti na bandi koexpliquer ye, nauti village, tala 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 tala, abi te yo ndenge oza na ngai Mabelelisi ngai oyo, mais comme nayaki kotraiter nzoto, so nazongi grand monde na pale, yo il faut ya kobanda boulot. Ntango na olande na grand monde, nakuti mpe bamasa oyo babanda koyemba na ye liboso. Balobi mais mabele yo kozwa villageois boye te. Mais bana basiko namonaki oka normal, namonaki eza injure te, nini te, mpo toyemba ti ozala président outa na mboka, okeya kuno, ozala ministre outa. Donc nga mpe nauta na mboka. Alors Mabele Lisi bapesa nga chance na baalbum nyonso tosalaki. Ntango tokosala album ya Itokia nde nayoyemba banzembo neti bafrank Ilanga, nzembo neti bauti, eza bacomposition na nga, bamwasi na mobali babomani. Mabele alobi te, dans la longue yo il faut sala album. Alors ntango tobeti Itokia, président akufi, tozalaki su na choix te. Alors ntango totikali, nga comme nazali chef d'orchestre, naconduit bamasa pendant 3 ans, mais ezalaki déjà idéologie oyo tozalaki na vie kosala album. En tout cas wana félicitation, parce que ovandisi vraiment, donc evandi mpenza, donc evandi wana vraiment, moto aboya yango aza te. Deux fois te. Alors président, na olinga vraiment bato nyonso bao baolanda biso na ndako, oza na kati ya plateau, ekozala bien bafanatique na biso nyonso ya BMN Musique bayoka yo nano, parce que président aza na kati ya plateau. So okoki kosala mo eloko moko boye, oyemba na mwa moke. Voilà, naosalaka eloko moko eza na kati ya album ya Loboko ya Mama. Mobali akoma ndema, apesi sense, akoma nde makema na mabongo. Mobali akoma ndema, avabima tiki mille fois, akoma nde mengusu na mayanga. Bandeko, mobali aboye mabe, mobali akoma ndema, mobali aboye mabe, mobali akoma ndema, mobali aboye mbanda na ese soda, mobali alolenge boye mbanda na ye Shaole, mobali aboye mbanda na ye Dr Jefunzani Leteta. Soki atie lofundo, tobola ye tonga na masonji, tobola mobali yango mabe yaya. Voilà. Merci beaucoup. Wana ezalaki vraiment mpona kosepelisa ye moko. Donc Matata de Bundes, hein, na kati ya poto kuna balobi Ntiango t'appartient vraiment, Matata de Bundes, hein, ba bon dimanche. Est-ce ozolanda biso en direct à BMN Télévision? Alors ya Fortina, nakolinga tomeka nanu kosouffle mwa moke mpona bafanatique nyonso bao baolanda biso sikoyo na président René na kati ya plateau ya BMN Musique. Ya Fortina, c'est parti. Noko Janvier, kumba biso, kumba biso. Noko Janvier, mema biso, mema biso. Yaya, tobi kaka se na yo, yaya, tobi kaka se na yo. Allez, tiens mon pépé. Habit de confiance. Noko Janvier, kumba biso, kumba biso. Noko Janvier, mema biso, mema biso. Yaya, tobi kaka se na yo, yaya, tobi kaka se na yo. Allez, tiens mon pépé. Natacha Mushimbe.